Mateus, sou da congregação Peniel, em cicla ESEP. Nós somos a Cor Caridade e, devido às preparações que nós temos visão de fazer o disco e concerto, e estamos a pedir ajuda a todo que é filho de Deus. A sua ajuda seja bem-vindo e agradeço pela oportunidade que foi nos concedido para o nosso pastor Luciano Bunga e o nosso bispo, o Siete Pedro Citra, e com todos os servos de Deus que estão nos apoiar. E por isso que nós estamos a desejar todo que está disposto a nos ajudar. E a vossa ajuda seja bem-vindo. Obrigado.
Comme on a dit, pasteur Bruno Makiese, Naza Moko ya Coris Nakata la charité divine. Tous en a projet ya l'album na février, tout ça déjà l'album na biso. Et puis projet ami balé, tous en a concert. Tous en a concert où il se réaliser pegaka na février wana. Tous a pe na ba comité d'appui na biso lokola papa Ephraim lokola papa Titi lokola papa Pelé lokola maman Stella pe na bande ko ebele oyo bandimi ba soutenir chorale na biso yango to zo s'appelle na bande ko mususu o pe bazali banda soki nzambe apamboli bango e ko za malam ba soutenir musala oyo e kende liboso parce que chorale la charité et ça, la vision, na mbula auto kota 2017, il faut to que de côté à la province pe libanda ya mboka. Vraiment, ezo senga appui makasi ya bandeko na biso pote musala nzambe kende liboso. Bon, effectif na biso, toza 23 choristes. Toza 23 choristes. Malgré l'absence de Moussousou, au bas mon 23 choristes, na ebi ke tito oko ma mokolowana effectif eko baksama lisusu. Vraiment, nzambe a pambola bino, na pesi bino nyo sombote na kombo na Yesu.